Mathieu, au conduire, mais au côté quand même live. Ah, Misamo, non, c'est préparé. Non, zéro, hein. Non, zéro, tout côté marche. Misamo. Bonjour la famille. Dorgeline Kembi, bonjour. Bozela. Fred Mateba, bonjour. Merci beaucoup Fred. Jacques Aigle. Eza bongo te. Bozela bozwa quand même moi explication à Mama Congo encore na kanela kayo ya Laurent Sokoko. Laurent Sokoko nga tikala jamais kolingo Laurent Sokoko nga personnellement na tikala jamais kolingo. Naza comprendre même pas relation na yo na Bokechu. Naza comprendre relation na binote po nga na mona yo na Kinga Kati, na couple Kinga Kati. C'est quoi bena comme bosilani okopupola makitoko na Angola kuna siko zali. Comme bosilani na Bokechu okopupola kitoko. Okomanda faka na yo yango. Musique ekozonga te yango. Escroc, malfaiteur Sokoko. Oza kokosa yo na merci ba mercenaire bazalaki wana. Escroc compagnie qui tunga yo. Mafios. Est-ce que mercenaire a dit bateau bazalaki biloko tout na bercy de Congolais? Yo pesa ina mongo yo benga mercenaire yo. Mbala suka oyo kolobela bakamba diaspora. Mbala suka yo kolobela bakamba combattant résistant. Odinga Sokoko. Kosakana batuto lito bile ko finga yo nyangala kata mumbafu ya mama na yo. Oke Sokoko. Manda faga ya mama no Sokoko ngai. Manda faga ya mama no Sokoko. Ta tufi yo nyangala kata yo. Ozala ngola kuno vandi kuno oza kolia na ndako na yo, oya kosakana batu. Yo bibisaka batu na poto Sokoko. Yo futela utike. Batu bautaka ba Autriche, bautaka ba Grande-Bretagne. L'Allemagne, la France, Belgique, Hollande, Danemark, Finlande, Norvège, Suède, Espagne, Italie, Autriche, Suisse. Yo pesa na mbongo yo Sokoko. Yo futa na utike yo na mbongo yo nyangala kata boko boye. Toyebi kutu yo te na komba pe Sokoko toyebi pe yo na komba te. Pas yo bidina pe toyebi na combattre. Na wa yebi yo. Na wa yebi. Mutu wa yebi yo te. Yo soko za na contact na yo. Na Bokechu wa yambo. Problème ozali na contact na peuple mo. Ozali na contact na yo na peuple mokonzi. Et pas ya wa yambo. Et c'est lui. Biso ba combattre musu toyebi yo te. Soko yo yaki et pas ndeko la biso Bokechu oye ko dema oye pa na ye oye ko kota na peuple mokonzi mais peuple mokonzi ezali Bokechu ezali yo te yo zali ozabuta peuple mokonzi te yo Sokoko soko ganga wana tangu peuple mokonzi bandaka soko oyo zalaka menteur oki Sokoko ozali menteur yo kasi soki kosona Kofi bosoli na Kofi alede Kofi ya kobeta conseil wana Sokoko bosana kende kolia batufi oyo baza kolia na Dibai soki boliaka batufi na Dibai kuna bamongo ozakala soki koliaka batufi na Dibai kuna kende kolia batufi kuna na Dibai oki yango kosakana batu te. Tant Bokechu bandaki komba yo Sokoko tant Bokechu banda komba wala poto yo Sokoko ozalaka te yo ne mutu yokoluka Bokechu yo ne Sokoko yokoluka Bokechu okota na peuple mokonzi siko okoti na peuple mokonzi allez oke kobenga Kofi okomi kosala baventure na yo makambo oyo kosala wana etali Bokechu te pe etali Bokechu te pe na peuple mokonzi yango na minute oyo
oza soute to longoli na peuple mokonzi wana parce que pengena muta peuple mokonzi te mais na minute oyo to longoli na peuple mokonzi oza sur le peuple mokonzi soute to longoli yo manda faga mama no sokoko yango koyo saka ba te sokoko nana ngwa yebi yo nanya ngo ayebi yo na poto kombataki na yebi na poto yo po yeba na yo sokoko oyaki ba pepe mokonzi po yeba na ti nana ngwa yeba ki tofi yo sokoko nana ngwa yeba ki na résistance nana yeba ki na combat oyo sokoko muta yeba ki azali te muta sali yo po yo yeba na kati ya combat ezali eza bokechi wa yambo nana wa yeba ki yo zoba ya mutu moko bolole biso komba na biso sa miziki te sokoko la nanga na malamu la nanga na bokebi sokoko komba na biso eza komba na biso ezali occupation komba na biso ezali occupation pays est occupé par les Rwandais tuti yango to boy miziki on abeta pour l'occupation manda faka mama na yo bandeko la biso baza kokufa na este basoda la biso baza kokufa na este complicité à Félix Chilombo complicité ba musicien tout wana confrère utangi na este ali baliaka ba maki este eza la problème te abima su kofi wana manda faka ya kofi manda faka ya mama na kufa bombo kleta mama na kufa ki kofi kosaka na bate kofi yo bima domi on a voulu ba maki na este lelo ba ko ba ndeko na este kuna yo kofi zo ko mona ngote olobeli yango yo zo ko wela ka intérêt na yo ya ko beta musique na poto et pourtant ba ndeko la biso baza ko kufa na kifu baza ko kufa na este na ba soda na peuple ko baza ko kufa na este complicité à Félix Chilombo livrer à pizza na Rwanda yo azana gingakati Rwanda yo azana gingakati na Bolivie lembe nyoso na hypothèque ndambo ete babota ba jardinier sokoko na ebisio mbala suka pe mbala yambo oya kotanga kombo ya résistance otanga kombo ba combattant mbala suka sokoko oki yango manda faka ya mama na yo oki yango tozoko biso tozoko bimba partout na Europe bobimba tozoko futa ba tike na mboka na biso na mongo na biso moko propre pona kotambola kokende ba France ba Belgique partout pa makama Congo ezali to bunda to tel peuple congolais na kata Kisasa pour payer ça occupé par les Rwandais yo za ko bima nyanga la kata boko boye yo chef ba combattant yo za chef ba résistant yo sokoko tala mutu na yo ozaki membre ya peuple mokonzi et si vous avez la minute oza su membre ya peuple mokonzi te ezali ngai chéri le commando la longoli on encore nako beta ko masasi tango nyonso nako tato tango nyonso sokoko oki ngai bololo ya mama na yo oki yango manda faka ya mama no sokoko na mutu na fini yo kosaka na batu te sokoko na ningo ya sokoko ezali ngai chéri le commando ko pe mitindo na minute oyo na peuple mokonzi to longoli yo naza muta peuple mokonzi te nazali combattant résistant on a obunda mabele ya Congo eza occupé oyango sokoko na peuple mokonzi to reye yo na peuple mokonzi to longoli yo naza muta peuple mokonzi te mais na pesi mitindo ndenge longo bali na kati ya combat résistant olongwe na peuple mokonzi na bana ko take otango nyonso oyango manda faka ya mama na yo tofi moko bovandi na ngola kuna oya kosakana bato oya kosakana bakombata barésistant awa na poto yo tofi yo nde mutu okangaki misiki na Bercy yo misiki ya Bercy yo nde okangaki yango yo mutu okangaki misiki na Bercy na badrapo na yo wana na batriko na yo opesaka na peuple mokonzi yango nde okangaki concert yo mutu okangaki concert te triko ekangaka concert te sokoko toza besoin mbongo ya minduki tomoni mbongo yango
homme d'affaires ya manda faka ya mama na yoki yango sokoko tolukai mbongo minduki obimisi mbongo minduki tolukai mbongo minduki tolo benga la Félix Tshilombo tolo benga na ipoteka na mana kinga kati mbongo minduki ezali yo faux homme d'affaires ozala mbongo te oyaki la peuple mokonzi na ba tricot na yo na ba drapeau na yo po basala kombo yebana okia oyo yaki bo yebana ti parce que ozape na mbongo te mbongo nini obimisa la peuple mokonzi mbongo nini obimisa la peuple mokonzi yo sokoko olueta bisi ya pamba tomona yango te tomona yango te mbala suka mpe mbala ya sokoko kofi landanga na bokebi kofi bokobetaka miziki awa te kofi motema mabe kofi bademo bavampire kofi bozala susi ya kongo te kofi parce que ozali étranger papa azali congolais oyo akufa soki agwepa mama na yo azali buta ya bapopo yango wana ozala susi ya kongo te bino babisisi nyonso wana bawerason bajibe piana bino tuboyebaka jour tolibeli babela kongo tokopandre bino mawe kozala te nasi kaka oh wapi yo nanga salinga boyo papa lobako papa sosola sakola ii naki wapi ii botindela nga makambo na bino pourquoi nga aza besoin makambo na bino nduki yo escroc nazongisi yo ndenge oyaki kosala bapublicité awa o le 30 juin ya ne passé obosani yango le 30 juin ya ne passé olobaki nini okobenga na Félix Tshilombo na pouvoir obenga na Félix Tshilombo yango escroc Bob Escobar mafiose nyangala kata ozona na mbongo te mbongo nini oza nango yo yaki pa boketi po sala oyebana te yo tufi yo nyangala kata yo sokoko oyaki pa ya boketi la peuple mokonzi po oyebana ntango yo oyebani na peuple mokonzi ale yo wana sikoyo okomi kosala biloko ya lokuta ya kobenga kofi ya okoloba biloko ya lokuta biloko yango tolobi ezali dehors ya peuple mokonzi peuple mokonzi akindaki yo kuna okoloba biloko ya buzoba no pa kofi te zoba ya mobali nyangala kata double sim oki yango nde nayebisi yo sokoko ozali double sim nyangala kata mbongo double sim bakonza ngola balumaka yo na mouti na yo ozali double sim sokoko nyangala kata manda faka ya mama na yo bombo krata mama na yo ki yango koya kosaka na bato te yo nani yo yo ozali nani ozali ni résistant ozali ni combattant ozalaki membre ya peuple mokonzi mais na minute oyo toreyo na peuple mokonzi nga nazali membre na peuple mokonzi te mais tolongolo na peuple mokonzi leka lisusu oyo koloba leka lisusu okoko oloba buzoba na yo na kotake yo yango yo ndesaka mutu na kombawa te tomona mbongo yo na komba te pauvre moko boye oza mpe na rien escroc soki ozala mwa ndako na yo wana ozala mwa ndako na esili na bato moko soki ya peche moko ozalaka nango wana eza koluka bambisi wana yango yo kotia olobi homme d'affaires yo homme d'affaires te mutu aye kobimisa yo mpo oyebana eza bokecu te allô Bonjour coach, comment? Bonjour. Allô? Allô, je suis en live, hein, vous êtes qui? Tant que vous démarrez, on est au côté la peuple mokonzi comme membre, ne ba yo na mokili mobimbati. Na nga yeba yo. Yo na nga yeba yo sokoko. Nyangala kata mumbafa mama na yo yango. Manda faka mama na yo. Double sim sokoko. Soko sakati ko tomu sabina muti na yo bolole.
bandeko bolinga na bokebi bozongisa bozongisa bandeko bolinga na bokebi bando dioyo bopanza yango ekomela nyangala kati wa sokoko na double simo aza na ngola oki yango sokoko double simo oki yango mbala suka be mbala yambo bandeko biloko sokoko alobi etali bokechu te biloko sokoko alobi etali bokechu te etali pe peuple mokonzi te azaki membre peuple mokonzi ake kodekone na ye moko epai ya Kofi etali peuple mokonzi te etali pe bokechu te etali pe commandant sote etali pe bato ya papa Bolombo te etali pe papa Diaro te etali bato ya peuple mokonzi te concert ekozonga te même Kofi osolu na sokoko na Luanda ndenge aza kokosa yo ndenge aza kokosa Kofi etali biso te sokoko oyebi ntango yo Kofi toza kokanga miziki bawera soni bino to awa na poto sokoko azalaki te parce que ye moto abanaki résistance te ye moto abanaki kombata te sokoko azalaki te motu moko mpe na résistance ayebi ye te combattant moko na résistance ayebi sokoko te barésistant bayebi sokoko te tomona mpe ye te toyebi ye mpe te azali mpe chef bacombattant te azali mpe chef barésistant te kanga monoko no sokoko soko yala besoin yebana mpa Kofi kuna okende kosala buzoba na yo na babandi wana mpo bato batya yo ka sokoko lobaki oki yango toza na ntina no te sokoko ntango biso bandeki bitumba oyo biso nde tobandeki biso nyonso bandeko na biso tout barésistant bacombattant ntango tobandeki bitumba oyo sokoko ozalaki te ozalaki na bitumba oyo te soki oyo oyaki mposala bavanti epai ya peuple mokonzi na minute oyo kombo na nga Thierry le commando toreyo na peuple mokonzi tokoyoka su kombo na yo su te na peuple mokonzi bokechu langanga na bokebi ndeko nanga bokechu tolingi koyoka su kombo ya sokoko te na émission na yo na émission ya yo na émission nyonso ya peuple mokonzi ndeko nanga bokechu tolingi koyoka su kombo ya sokoko te azali traître aya traître oyo batindaki ye na Hippolyte Kanambe na Félix Tshilombo ya koya kofitre yo na kati ya koma azaki traître aza muto oyo sokoko alingi mabele ya Congo te azali traître azali grand collabo sokoko yango bokechu nasi olandinga na bokebi ndeko na ngai bato ya peuple mokonzi bobundaka bitumba kitoko pe bokechu bon la famille bonjour na bandeko nyonso boko tchawa merci na ba commentaire boyeba odimba bonjour mais en tout cas la famille il faut tout éclaircir moi lisolo au moins ndambo hein faut tout éclaircir bino bebika mama Congo l'amour du Congo bandeko na lobana bino toujours que combat basala combat pour na mututé bayaka pe combat pour na mututé bandeko nga personnellement conscience ya mboka boyebi na ba âge biso tolongwe Congo na ba âge biso longwe Congo tozao vivre na biso awa ba parents na biso ba bete so masola Congo te ndeti nga personnellement maman nga zo bete nga masola Congo ka tant bango bazalaka na bango bien boyebi que la plupart ba congolais balanda penza makamba politique te balanda makamba mboka te congolais il suffit alia na ye bien azana esikani akofanda azana elambani akolata azana mutukani akopusa et suffisant na congolais c'est pas quelqu'un qui va chercher au-delà. Congolais c'est des gens qui se limitent au fait alors que Mundele
kolanda politique et salité que oza la politicien mundela landa que évolution ya politique ya mboka na ye parce que politique ezo ko englober tout politique ezo englober que salaire ya travailleur et mata ba charge est diminué ba essence ba courant makambutu ya mona ka mundele alamuki na 13h na 8h azok avant que musala na tongo atie radio na ye ou a fongoli information a yoki makamamboka azui pause na 13h ayoki makamamboka na butu avant lala ayoki makamamboka atali température ya mboka apa ke kolala mais biso ba congolais ezana ba congolais belé botu na ekaka gouvernement ya Macron oya sika na mboka zo fanda ayebite tune makamba Congo nga etali ngate. Voilà, c'est un peu ça biso ba congolais. Ngai na fongoli misu na makamamboka tangu na kenda Congo la première fois na loba kango na ba vidéo na nga la famille na o comprendre comment ba congolais ba télémakate comment ba congolais bazana bango ba kipara makambute. Beaucoup de congolais babaka banda bunda komba wana omona ba fille moko ya bakizengi na ba mibali bo excuse nga terme soko okute na mutu azo bakle makamba komba mo babundela kanini aza inconscient parce que soki mindele babundela kamboka na bangote soki mindele batema te nde yo na poto olinga kozala na stabilité oyoza na ngote stabilité oyoza na ngona poto eza ba politicien te mtu basala yango eza ba peuple mindele ba français ba belge ba suisse ba hollandais ba allemand ba anglais bango moko ba telema ça veut dire que soki président bazo monake bango ba se retrouver te babi longwa ba bunda pe corruption pe na mindele ezalaki pour kolinga pouvoir ko se maintenir na pouvoir na mindele pe ezalaki même na Angleterre pouvoir ezalaka na époque ba roi bazalaka partout même na France awa bomona ba Louis XIV bomona ba Louis nini ba roi bazala mais tant ba peuple ba moni que non nini pouvoir nyonso ezo chika la kaka na royauté c'est-à-dire que roi kufi mwana remplacer mwana kufi mwana remplacer ba telema basala guerre po ba longola makambu ya ba roi yango bomona ba mboka mususu ba roi ba kufa ba kenda libela et comme na ba président au fandi 5 ans kei au fandi 3 ans kei et tikala na Londres mais na Londres pendenge na Angleterre pendenge tikala bongo ba pesa ka pe reine pouvoir nyonso touté preuve ane bomona ba premier ministre ba koma siko bandeko toye na likambu ya Laurent Sokoko bandeko à l'époque ngata on a kin na banda ou fréquenter pe milé wana ba gouvernement ya ba politicien ba moi ba moko na mona Laurent Sokoko na Kabila na mwasa Kabila na photo deza kabakangi ba photo na ba soda nini mutu tozala na ye na tuni o nani parce que ezaka na ndeko mono tanga kombote abando linga pe akima na mboka tanga zo linga kima mboka apasa ki panga pona memela ye alekisanga kutu na aéroport pona memela ye ba preuve na ye belé po bango po bakima ba soda bakima facilement te po bokango aucun mission de service te ozobima na aéroport po kende wapi bango ta ba vacances ba bangela ka bango parce que soda déserta kate donc na ba photo moko bwendeza ka ozotuna oyo nani nsika na oka kombo ya Laurent Sokoko na mona na Kabila na mwasi ya Kabila bakinga kati tango na komi koyoka kombo ne pa ya papa Bokechu ngozo na tuna ba Zorobileli na tuna ba Waiza na tuna ba Stemai Jembo na tuna bonga yango bino ba combattant bato bino bo oyo bozela nan bandeko bo benga bato bino bozo ko contrer mais ya Laurent Sokoko wana aza kabiliste siko bino bolinga Kabila te mais bo bwaka mutu libanga na mutu bozo fula mutu yo azaka na pembeni ya ba Kabila mais ngana comprendre le phénomène wana te. Bref, ce que je tiens à vous dire ba relation na bango ba makam na bango tout ça et tout est ali bisoté là Laurent Sokoko n'est rien dans le combat.
na yebi na nga ba combattant nyonso tout te nga na bundaka na nga na yaka na nga na sai manifestation na zongi nga na yebi ba déception na nga na mona na Congo na mona ba échec na Congo na mona façon ba vivre na Congo. C'est pour ça que je suis venu dans le combat. Nga na baka midel ba kenda na Congo o Congo mboka kitoko na ke pema na Congo tokos nga na mona na nga Congo mboka opema te po opema ndenge nini na gauche musique na droite musique olamuki na tongo na musique olali na pokwa na musique ba courant ba kokatana ba nguki partout pour ozo moi courant nesika ko charger téléphone il faut que ne ko louer ba hôtel ya cher ba flat à kitoko pour oza na standing mais so comme no ka na cité ba mai malonga te kolia malonga te bo ke so ba biloko na ba wenze o ba tsaka biloko na ba se mais biloko benga kao o Congo tokos mutu na mutana komba na ndenge na ye ngana ebike ya Laurent Sokoko aluka na succès c'est un mercenaire azane escroc azabato balukaka ba kotaka na ba politicien azobeta azo sape mabanga na epa pesa e bandambu na ngola kutu to makamba sala kate azana e mutu aboke chuso ki ba uta mbanda ka ensemble pour na basan kusukuna to yebite ya Laurent Sokoko na komba ozana mo akoloba na komba te komba eza boke chute combat eza peuple mokondité combat eza na bateau bafanda na ndako ta mo concert ya Fally beta est-ce que bateau nyonso babima po batemela concert ya Fally bazara na combat bazana ba groupe bana ba groupe te il y a des gens au bazana bandako na bango so likambu lumbe ba yaka personnellement ngati na se déplaça na mbongo ya Laurent Sokoko te to yebi makama mbongo ya Laurent Sokoko te Laurent Sokoko za na mbongo te otela batu bus te olalisa batu te preuve année to banga loto oluka batu po ezana batu susu bazana bezo ba ya combat ba ya ba manifestation to lukata ba minibus pour na komema batu to louer batu bayaka ke mutu moko afute bino pe hôtel bolali to mona te donc Laurent Sokoko mbongo na yo makamu na yo eza yo na bokechu yo za na droit te Laurent Sokoko oloba na kombo ya ba combattant ou ya ba résistant ou ya ba patriote ok ne koloba la kofi yako beta musique ba ekiri na bino obo sala kawana ba mise en scène na bino ba na monde na bino butu na ba nie sika bokenda okuta na boliaka ba nie na bino etali batute ngai so bolandi ba video na nga naza ko tuna toujours Laurent Sokoko kwangwa za kanani na comprendre ka ndenge nini batu ba bwaka kaye ba combattant ba bwaka kaye pour nga na mona na photo na Kabila le fils na mwasi ya Kabila c'est-à-dire que azabato kola ba oyo nani oyo kombo ya muto aza lokola ba badive mais badive aza niveau ya C Laurent Sokoko bazabato bakenda ko flatter ba mikondi ba politicien bato ko benga bonisi bana bitinda ba lokola ba Zakari babaswe ba Laurent Sokoko wana baza ko bato ba Zakari mutu azali na besoin kombo na esalama kombo na ebima bayeba ya Laurent Sokoko aleki na epa ya bokechu soko azali pesa bokechu mbongo eza mbongo mabanga c'est-à-dire que bokechu abwaka kaye apesi mbongo mabanga biso to ebi mbongo ya Laurent tende tingane na yaka ndenge bomona biso to se déplacer to mona ape pasi o mona ndeti boy na mois de juin lisusu na Belgique batie susu marche Photo Lukasu ndenga kolala ndenga ko se déplacer to yebi ya Laurent Sokoko te ya Laurent Sokoko bo na combat te azali muto akiko aluka libanga pa ya bokechu il faut savoir faire la différence la famille combien za lokako ya ko sakana ngote parce que tozwa ba risque ba vie na biso na loyengete to tika bandako na biso na loyengete to signer to kita susu Congo te to mona suba mabota na biso te na loyenge te donc ça lango te so mutu moko la muki na tongo alingo sa buzo banae biso to sa musala ko sensibiliser ba congolais parce que il y a un moment il faut se lever dans la vie. Donc il y a Laurent Sokoko makamno bosala na bokechu il faut pas. C'est pour ça que je vous dis toujours combat c'est tout le monde. Combat n'appartient à personne. Mutu na mutu ayebi le pourquoi yaka na combat ngana ka combat te pour na sepelaka na interne na sepela interne non na kozwa jamais risque ya vie nanga na kozwa jamais risque ya famille nanga parce que nazana mutu mo na sepelaka na combat non mutu afutela ka mutu tike na combat zate mutu asala ka mutu neto yaka wa biso moko na banzala na biso na konini be c'est nous-mêmes vous comprenez la famille c'est nous-mêmes. Toana Mathieu Misamu
Mathieu Misamu alamuki tongo ye wana zumutuka na ye auti kokoma Belgique po na nini essence ya ye moko makamnyo surtout afuti ba péage ye moko ndenga koya awa faluka pe solution alia aluka solution lata alala ye moko na mafuti la mutu biso bimbo nga Laurent Sokoko te Laurent Sokoko oya ko sala batu ba aventure oya olobake année passée olobake oke longola Chilombo nga kutu na kanisa kozaki na ba minduki o créer déjà groupe moko ba rebelle o po ba ke lokota ba ke longola biso kingakati et les cas dans les vides donc oza comédien comme on aujourd'hui succès banda sikoko sala ba vidéo na Angola kuna banda ko sa makamna yo sala makamna yo ndengo za kuna na Angola mais koyaka kokos koyaka teke ozo sola na kofi ochaka kombo batu non faut pas mélanger les gens boyaka ko troubler ba congolais té oui déjà que congolais pour na ko réveiller esprit ya congolais et c'est très difficile parce que congolais c'est quelqu'un oyo ayebi bitumbate congolais zaka muto asala ka vidéo ka na robeta yo tozo luka batu ba tele ba betela biso ba rwandais to batu nyoso makasi oto ebi pa ba congolais ba mona na kate tozo luka batu mbongo ba financer batu ba louer batu ba soma ba minduki ba nini pour quand même batu ba sa neti à l'époque ya Kabila le père tozo mona mututé alors boya kabiso na babuzo na binoté bon mélange kango et c'est difficile à réveiller conscience ya congolais za mutu moko au mona marche za awa mais yazulia na e tabana e awa azo mela masanga na e azo ka musique na e azo ba nga makambane kipanga te donc tant toi qu'on ça makambo ce n'est pas facile et ça facilité parler aux Congolais, réveiller les Congolais, ce n'est pas facile. Alors, bon, Magboya Kasuko Baksa, Babuzoba na binoté. Il faut éviter Bamakamna Bino Buzoba. Laurent Sokoko, gare à toi. Qui amitié na yona bokechu, ça n'a rien à voir avec combat. Combat, ce n'est pas bokechu. Batuba mona ka bokechu parce que à ça la kaba vidéo, à sensibiliser batu, oui. Mais combat, il y a beaucoup de monde. Laurent Sokoko, Batuba et bioté. Batu ba ebiote yo rasi bato nyoso ba se déplacer yo so pesa na mbongo so petit bokechu mbongo asa ba t-shirt eza yona bokechu na bato baza pembe na bokechu batu nyoso ba ta ba t-shirt ya Zaire eza ya yote batu nyoso ba ta ba survêt ya Zaire ya drapeau Zaire ou ya Congo RDC eza yote yo pesa ka mbongo no ya mabanga yo pesa kambongo na yo ya mabanga epa ya bokechu pesa kambongo na mabanga siko biso neto yebwe ya Laurent wapi mbongo na yo biso neto yebwe ba dépense to sali yo financer nani wapi ba bus yo kosa batu to ya awawa wa yambasala discours alobike yo lobike okobanotia ba bus batu désormais soki likambeza na combat to se tracasser lisusu te yo bando bimisa mbongo esabwe soko bimisa ba mbongo lakisa ba preuve lakisa vi que kokomi pe star bimisa ba preuve ya ba mbongo o pesaka bimisa que na tinde la bino mbongo abisi bokechu mtakomisaka te parce que biso tinde to déplacer ka boy to mona mbongo na yote oza mutute na komba yoza na Angola to tika ko mona ote siko temisa ba congolais na Angola to tika ko mona ote siko sala ba réunion na ba congolais o bazaka o ba fanda na Angola to mona côté yozo lia na yo tranquille ozo vivre tranquille nano sala ta action moko na Angola te ya Laurent Sokoko nano sala action na Angola te que je suis de cœur avec vous. Ne te mona ke ba combattant pe na ba tupe ya banini bwe oza pe muto te ke o mema mbongo na combat to mona yango te il faut tambolo ba makam na bino bozala ka clair. Il faut bozala ka clair to bozala makam na bino soki osai makam na bokechu quand tu parles il faut que la combat bokechu bo sangisaka te ba combattant basé belé ba combattant na États-Unis bazali ba vrai combattant à part o ba keno yamba wera son na Afrique du Sud bango to compter bango te mais ba vrai combattant na ba France bazali bazana banda kuna bango ngana bi ba belé ba landa ka évolution mais bazana bango na groupe te o bino bo mona kana na ba vidéo et ça ba combattant o basala ba groupe ba Odombo ba Babin baza bato basala ba groupe
donc oyo aza na groupe na ye baboke tu baza na peuple mokonzi ba oyo mais eza na bato mpe baza na bango na bagroupe te bazali. Donc c'est-à-dire Laurent Sokoko koyela bato désordre te, koyela bato désordre te, toyebi mbongo na yo te, toyebi mpe yo te. Neti nga pena na tikala kolingo te po na yebi ke oza kabiliste na koprenaka te nde nino bada ozwa mabanga na ndenge bafula yo na bakombata parce que yo ozalika na besoin kombo na yo ebima bamike no pesa aboke tu tomonaka yango te, toyebi yango te. Donc gare à toi na makambo na yo. Jean Matondo zala normal hein. Polo na lati za drapeau ya mboka nanga. Polo na lati za drapeau ya mboka nanga. Et alors na longo pourquoi non là tango na kana epe na nko. Hein? Na kana epe na nko. Hein? Ngana tikala jamais kolinga yo Laurent Sokoko. Na yebi ba manigasi bino bosalaka. Boza batu moko boza boyaka na kati ya komba po bo diviser batu. Donc oyaki okangami na ndeko no mongo de basan kusu. Bosa ise makam na bino nzoka nde yo na cesse oliaka no mbongo ba kabila, oliaka no mbongo ya batu Angola, oye pour un jour oya na buzoba. Yango na baka les gens qui sont dans le combat, il faut faire très attention. Hein? Il faut faire très attention. Hein? Parce que ces gens-là, bayaka, po bakota division. Neti ba jeune wana o baemba ki makamba impère. To sepela ki biso nyonso. Mais nzokande, bino boyembeli mboka eza mabe. Mais bino moka bokomi ko kumisa isusu kaka bato ngo ba obebisa mboka. Bana na impère. Donc eza na bato musu basala makambu po bato balinga bango. Une fois que balingi bango, allez. C'est-à-dire Congolais aza facilement manipulable. Congolais soka moni mbongo. Akoki ko trahir de konaye na facilité. Banana ba komona bango batu ya kanga ya Kabila, ba komona bango batu ya Chilombo. Banana bomona ba yembela biso njemba kitoko ya impère. To bana ku koyoki na bango mawa. Tozo luka ke babi misa bango mboka bakoya ko sala bango mabe na njembo ba yembi. Nzoka nde esi ba manipuler bango, esi ba bendi bango na gouvernement epa ya Chilombo ke boko makozwa mikie. Boko mozwa mike bino bomona mbato ba yembi nzembo ya bongo ali bakoma bango ko kumisa ka Chilombo bana na bakoma sala bango publicité ya Chilombo siko banda bango ba yeba nzembo wana ya impère banda ba yembango Chilelo Chilombo a changé nini Chilombo a changé nini po bana na bakoma okumisa Chilombo bakumisa ka mutu ba pressa ka mutu so makamba zo sala ezo ko aboutir ezo mona na miso abatu. C'est comme ça qu'on fonctionne. Donc, batebele ba koma ko ya na combat pour na kocha division. Neti ba ya Laurent Sokoko. Ya Laurent Sokoko na za ba mercenaire moko, aza ba escroc moko ya CC. Donc ba bisi poussa na pembeni ya bokechu. Bana opesa ba 50 €, ba 100 €, tout ça et tout. Ale temps ko zoyer, ale opandi bango. Pour yo za mutu ya bokechu. Siko okesola na kofindeni. Yo za mutu ya bokechu, ya Laurent Sokoko. Ngaku tunatikala kolingo te. Ce qui pour revoir ma vidéo na ngaboko mona, à chaque fois je disais que yango ya Laurent Sokoko bokanga makanaka ye pourquoi aza mutu te. Lelo oyo babiso otomona musika. Hein? Laurent Sokoko, yoza oza soki master, soki vie ya boketu ya basan kusu. Biso toza ba Congo na komba wana, bino boza bande kwa basan kusu. Mais biso na komba école ekipakate, ba Congo bazali, ba luba solo bazali, ba tetela bazali, ba mongo bazali, ba ngala bazali, ba swahili bazali, ba tabandundu bazali. Donc il faut faire très attention Laurent Sokoko. Komba eza yona boketu te. Tolobaka moi chaque fois. Boketu aza mukonji ya kombate boketu aza yena groupe na ye peuple mokonji tinde to yaka na volonté na biso so pe to lingite to koyate po biso nyeso to ye to za bato boketu te to ye po na boketu te to ye po eza makambo mboka to ye po na roi ya Belge to ye po to manifester contre roi ya Belgique to ye po na boketu te boketu ko kosa ba vidéo na ya bengisi bato to ye pete. Donc yo ya Laurent Sokoko keba na yo omonika nde ba pesa ki o succès na boketu
tokoko polario mikolo nyonso to silisio carrière muyibi imbécile luvunu keba ndeko nanga zizi mangumbe toyebi yango siko tenga na tikala kolinga Laurent Sokoko te soko tali ba video na nga na yamba Zorobilel na yamba Dadi Zorobilel na yamba Stemai Jembo na bandeko ebele bazaka na ba Zorobilel nazo poser bango question ezaki en plein vidéo na bi yango Laurent Sokoko wana zaka nani bango pe ba ebiete mutu ebi Laurent Sokoko azate apaka bokechu po ba wuta ba sankusu ba wuta bango na ba sankusu biso to yebiete atika kopesa mutu mbongo te eloko moko te bokechu abwaka ke libanga bokechu azayi musicien ayebi gu ya libanga ti bokechu aliaka mbongo na mabanga aza musicien azalaki ezaka ya makila nduleman atikalaka nduleman ata ndenge aza wana bomona façon bokechu abwaka libanga na biso eza ndeye moko eya ndeye moko te bokechu so azosala émission so abia banobwaka bino bosanti ke na accent na bango ya basankusu bosanti ke swede fandi wana bon sentir que swede fandi mais puisque tu vois comme mabanga ka les abwe ah merci tosh chona Mireille Kawanda bon sentir que Mélanie Mbumba Tanti Miradi Lilika Songo bon sentir to boka mais bokechu wa yambo ça dit que afandi sakapenza libanga na kati ya ton ya ténor na tempo ça dit que libanga penze fandi bon sentir pena que swede fandi wana zo boka libanga yango ya Laurent Sokoko azboka ayaka wana ba boki apesi mbongo na ye babiso tozwaka ba cœur mbabwaki yo mutapesi merci abwaki lo mwa cœur asali lo mwa partage biso za bongo biso bongo biso mabanga bongo est différent donc Laurent Sokoko baza bato oh la famille il faut pas rentrer dans la distraction ba Laurent Sokoko wana baza bato yo ba président batinda bango baza bana bitinda baza ba Zakari baba baswe baza bana bitinda OK keno kota kuna na minito la famille eza difficile. Quand vous voyez quelque chose dans ba combattre ils aussi mbaté bon c'est ton raté que ba bebani bango na bango te partout là où il y a du monde des gens qui se rassemblent il y a toujours très en raté il y a toujours infiltré. C'est tout à fait normal. Mutula mutfaza na ekenge. Ezana batu susu bakoya wana ba otina bango kuba ekoye ba bolo bakanini bosa nini. Jusqu'à présent non tozu penza mutute. Tunon tozu mutute ke a misé mbongo na ye abake na kena combat boye. Combat oyo po et aboutir, il faut seulement que to réveiller conscience ya peuple. Combat ce n'est pas un groupe, et ça groupe ya batu oui, mais il faut groupe wana batu ezala uni avec le peuple. Pour Makambo Simba, il faut seulement que peuple a fongo la mise ou peuple a banda ko se réveiller. Imaginez vino que bande konanga un jour Fachi, Chilombo, a été na Belgique. A coutu penda 5000, plus de 5000 Congolais, bazo manifester contre eux. Et que ça les sonne, a bando kima. Mais ce gars y a zo kutane ka nombre muke, yonga baka kombe za biso nyonso. Combat eza biso nyonso tout Marie Biavanga. Combat c'est nous tous. Combat ça nango po no bobaka combat simba katenga na okaka ngo soni. To bobako combat banda tout ça. Mais parce que tozela kabino bwa ko pesa coup de main. Tozela kabino bwa ko bofongola misuke Congo ezokende mboka na biso toza assiégé par les Rwandais, par Babate Belé, tozo souffrir. Mais Congolais n'ont à comprendre n'était qu'à souffrir, pardon. Na évité ce qui avec les mawana nanya ngom talati sa ba Congolais. C'est-à-dire Congolais c'est ba la qui sait que sozo souffrir na mboka nao luka visa bima kima. So comme na mboka msusu ozu musala no ozu mukanda nao occupé no su mboka noté. Congolais c'est comme ça. Donc mukolo kombe ko simba eza mukolo batu nyonso ba kofongola misu. Ba moni penda 10 000 personnes. Potose belé ba Congolais. Na ba pays nyonso Congolais azé belé. Mona manifestation 20 personnes, 30 personnes. Et on bangi sa mutute. Yo kalisi penda Macron. Boyebi na époque moko Macron a ko tenir tête na ba français.
po ba gilet ba banda ki boye mais tant a moni que ba gilet jaune ezala ki penda sérieux a komi ko ke luka na ba akenda penda ko sala ba réunion abandi ko luka penda ke ba solo la négociation amoni penda na Marseille batu ba bimi na Lyon batu ba bimi na Lille batu ba bimi gilet jaune ezala ki partout pour mundela a se laisser faire te bibo mona ba mindeka ba mbendre ba yuma au contraire mutu mwindu mutaza yuma mutu mwinda mesa na koza la esclave mutu mwinda mesa ba monela ye ba nyokola ye mundele te mundela toza chef na ye soki azomona ke musala azosala eleki koleka salaire akoyebisa yo akomobilize batu na musala ke tosala grève toko continuer boete mais mutu mwinda to pese musala ya makasi atazo gagner mingi te alobaka te toza poso moko be trop bizarre bozo futa et lokola Air France bandeko obi mutu mona loba na prix à billet botala kaka buta futa ka prix à billet na Air France dernièrement mère na ngazo voyager 1400 € billet 1400 mutu rouge lu vunu nao. Mais alors que Congolais occupé qu'on manifester dans Air France, pourquoi ba billet aussi cher? Et l'on dit bah lié qu'un avion Air France. Nous n'avons aucun de Congo. Avant ba afficher biso. Kolia malongate, mou comme sou couteau voyageur, ba travailleur au batika babilo qu'on a Air France wana ba ça la grève. Tolia babilo quoi froid. Ba plateau à biloko à froid bazo réchauffé mais billet ba 1300 ba 1400 mais mutazo ya malongate Congolais kotika jamais ko ça la grève a que nous manifester devant Air France que ba baisser billet Congolais kotika la ko ça elango te Congolais alors que ba mindele non so ba moni loko eleki te il faut baisser ba billet Congolais ko ça elango te. Alors, combattant que Batunio se nom va rêver, la moukité, bon s'attendre na biloté, bon fan na Congolais za mouté à ma belle, baninga ba bundela po na mboka et comme ba mo sujet à moquerie. Eh banda combat wana. Mais on fait ça pour le bien de qui? Pour nos enfants. Yozo se pose na poto. Est-ce que poto mboka ba na bino? Est-ce que poto mboka ba na biso? Tu éviter na quelle côte na 4e génération, un jour ba ko benga pe ba na biso na ba poto oyo. Ba na Israël to ba kendo fa na Égypte. Ba comme ça kango ya bango bazo lia kitoko bazo lala kitoko bazo tambola nde balingi ba comme ça kimboka na ya bango mais bango ba kufi ba parents ba kufi ba tusu ba ese ma kufi mais 4e génération ce qui combien de générations yé écoute souffrance na Égypte jusqu'au point ba comme si bango ba esclave yo lelo zo sepela. Mais lobi oyebi bana oyo zo bota na poto te yo komaka ngaza na ngana poto ngana na poto on est mieux chez soi. Okoko bimana yo to mona rango même na mindele mundela kokoza tikine France akefana na États-Unis suka kozonga kaka po eza pa na bango mais biso siko tozonga wapi ba Rwandais ba komi partout toza na bo moyi memboke ezokende kaka boye batu boko bo mona ngo normal ke mutu akiti na Goma akomi na Rwanda Goma komi Rwanda et lobela Congolais le côté Goma ça dit que avion kiti na Goma e komi Rwanda. C'est-à-dire que batu ya Rwanda, aéroport na bango principal, c'est que comme na Goma. Mais ils ont intrigué na ngoba Congolais, les Congolais trouvent ça normal. Et tout ça est belé tout au bunda nango. Maintenant ka soni directrice na musa nanga. Nous on est directrice na pas la information puis de Canada Afrique et tout ça. Je n'étais pas au courant. Mon directrice nanga zo betanga di solo à Rwanda. Mais qu'est-ce qui se passe entre votre pays et le Rwanda? Qu'est-ce qui se passe? On peut expliquer ni. On peut expliquer ni Mundela Zotuna. Qu'est-ce qui se passe? Parce que j'ai vu quelque part dans le journal, mais comme tout le temps dans le journal, ataba commis dans le journal, tout le monde a ondé pour Congolais tant à été. Et ça m'a ouais. Et ça m'a ouais. Na moni de komoro boye gigo lipopo alobi manifestation de culture na bisoté ya ba noir mais il faudra le faire un jour il faut devenir ce qui est par là qu'on peut faire avancer les choses ou transformer les choses à un moment il faut faire il faut s'adapter dans makamna bango on habite chez eux on est avec eux à un moment on doit s'adapter on doit marcher du même pied que eux.
C'est vraiment regrettable. C'est facile de critiquer les gens qui font le combat. On ne fait pas le combat pour apparaître. Pour que bon mon abisso, on n'est pas des stars. Et ça, mais personne n'en parle. Même quand on critique les musiciens, beaucoup de gens quand on critique les musiciens, mais beaucoup de bon abango, to kate poani, et ça musique, to kabanje mon abango. Parce que c'est la musique. Mais tous les côtés, mais la bango, na sens nini. On a vu Baptiste et Bambo qui belé, où ils allaient na guerre, ba soutenir peuple na bango, ba yemba po ba dévoiler, ba massacre. Il y a Bamboka na bango, il y a peuple na bango. Mais chez nos musiciens, tellement que bazo cohabiter na batouana, tellement bazo lia bambongo ya batouana, tellement baza nini. Est-ce que mutoko la wera penda soka telemi, ba wera ba fali ba héritiwana banani. So ba temba bisi penda peuple que non, trop c'est trop, tozo souffrir. Boyebi combien de batou ba landa bango? Puisque ba landa bango déjà. Oui, combien de soulèvements? Makambo biso to okokate, mais bango ba okoka yango. Pourquoi ils le font pas? Parce que eux ils se retrouvent. Bango ba se retrouver na bango. Bango ba se retrouver na bango. Mais ce kaka musicien populaire moko, azu kaka micro, a talisi peuple le but que non, trop de souffrance. Donc bango du fait que bango baza bien bana, bango baza bien, congolais so yaza bien souffrance à batou. Il suffit qu'à mon bon moko oh akeko bimisa ba maman na maternité, vous trouvez ça normal? Ba maman ba fandi wana pendant des mois, allez yo ke fuchimbongo obimi bon samaritain. Mais on oublie la souffrance qui suit. On oublie la souffrance. Bon système wana kokanga ba maman na maternité. Mutu ade na bongo ofuta lelote. Mais bozo la lycée mikolo na mikolo. Facture ezo mataka kezo mata. Mutu na bongo 3 jours te. Ya ofuta binote. Bon il y a 10 jours au Zawap. Il y a 20 jours au Zawap. Bon kanga mutu na maternité 1 mois pas na bongo ofuta te. Mais est-ce que vous avez nini na maternité wana système wana ata musicien ok ko bimisa bango est-ce que ko changer o changer te dans les mawa bandeko c'était juste pour vous dire que Laurent Sokoko et Bokechu ezama solo ya combattre ezaba ma solo na bango tali bango ya mabanga afulanga boakanga zwa di koto parce que boakinga c'est comme ça n'a rien à voir dans le combat c'est vous nous tous ensemble oya monique mukole koke alinga telemi oya monique mukolana que j'en ai marre des choses qui se passent au Congo, j'en ai marre na ba injustice à boy, j'en ai marre na souffrance à boy na telemi na komo lobela mboka nanga ozapeka parce que tu es congolais, tu es congolaise, c'est ça le combat ça obino bo monate. Combat pe ekobonga kateka na biso moko. Combat ekobonga mukolo peuple mobimba et que monake trop c'est trop. Mais comme pour l'instant congolais, malgré ba okate courant, malgré maezate, malgré ba hôpital malongezate, école mobulu, kolia mobulu, ko vivre mobulu, mais congolais na a monika ke ezana no accepter, na souffrir makasité. Tous c'est la congolais comme on a que trop c'est trop à télémi ou on a déjà réussi à combat. Réussi à combat ça 3 personnes, 4 personnes, 5 personnes, te libérer comme on a nini. Quand ni tozabwe, makasi ni tozanamo, mbongo ni tozanamo, minduki ni tozanamo. Nanyango, à moins que Poutine a kozwa biso bake désormais na komi parrain na bino. Tokei combat. To espérer Poutine. Tant que notre Poutine te, tozan na biso na force te. O toi kakosala, toi kande ko fongola bino misu poto koma batu moko. Le combat qu'on est en train de faire là, c'est juste pour vous réveiller, bande konabiso. Toi kaka ko réveiller bino poto koma lisanga. Poto mona penda tulo ba mona penda que un jour aye penza boeko 10 000 Congolais bazawana. 10 000 Congolais bazawana ba ozele ba baneke te tulo mboboye te. Bongisa mboka boye te. Ne mukwana kombe kobonga. Mais jusque là, ce qu'on appelle combat, ils ont qu'à réveil. Tozo bunaka bande koba comprendre. Mais Congolais lingo comprendre te. Congolais ont la bengi distraction. Congolais ba bolexa air, mboka wana. La mentalité à Congolais. Mais tant yozo ba mboka wana, mboka o yozo fanda. Mais bande koba histoire ezaliti. Oza na France. Quand on a YouTube, que nous bêta, quand on a Google, bêta dans l'époque où ba guerre est en France, comment est-ce qu'ils ont vécu?
Biso totangi mais il y avait aussi des projets projetés mon professeur a teli bino moi ba extrait ndenge ba époque wana ndenge zaki koleka ndenge bazako sala hein tout aux en Belgique combien de Congolais sont en Belgique même ba Belge ba mo fa kamera biso que makambo ile kalamboka na biso mais tala banganda plein tala banganda bango ba comprendre biso te même bango ba coloniser biso je suis sûr que ils ne comprennent pas. Bon, je viens seulement vous dire que bandeko auto sala keza combattre auto sala ka toi quand ko réveiller bino bandeko na biso ceux qui tozora makambo ya ba politicien toi ko beta que un tel a salibwe pour epia bino kanda pour epia bino pasi na mawa so toi ko tesa ke botala mboka botala bwe même bandeko ba na Congo donc ba se filmaka botala maïzo bima orange botala maïzo bima rouge yemo comme toi ça la vidéo akoki pe ko yebisa bato a quartier ceux qui ba komi ko beta bato ba komi ko beta na batongo ba régie des eaux ba komi ko beta na batongo SNEL peut-être solution est kozwama mais tant que bato ba fandi kaka bazo bouger te il y aura rien la famille il y aura rien. C'est facile de critiquer, c'est facile de dire c'est un passe-temps. Makambo mboka no comme ça passe-temps. Mboka oyo kokute bongi. Soki bango balabaki keza passe-temps, ba fanda na bango. Mboka ba pe ngo bongate. À l'époque na France, bazako fusumba pe libanda, ba toilette ezaki libanda. Ezaki ba toilette ya ba lidusu. Mais tala évolution ya baninga. Bio bokaliti ba Macron na bazana posa ba fanda na pouvoir indéfiniment. Ils ont aussi le baposa wana bazana le kumu mutu mwa linga kotika ngote. Mais ba peuple mutu basala ke ete longwa to lingi ote longwa ba telemaka. Mais biso mona président mon Afrique 20 ans de pouvoir 30 ans de pouvoir to banda kangama wana boujakate ti mkoli wana koya. La famille, c'est comme ça. Hein? Merci beaucoup la famille. C'était juste pour la Kolobake. Ce boyo qui va audio mo ezotambola ya Laurent Sokoko. Ne le mettez pas dans le combat. Toye biete. Toye bimbo on a été. A financer combat mon côté. A financer l'autre mon côté. Laurent Sokoko azaki moto azozo mabanga et pas ya Bokechu. Bokechu a bois qui est. Sope a tindili moi code. Ils ont sous kaka yena Bokechu. Il ne faut pas nous mettre nous tous dedans. To yebi été, to déplacer na mbongo on a été, to sibi été. Na mutu na Ange Gabriel na nga misamu ya ba Mathieu misamu ndenga zo ya wana yemo kwa tie sens na ye ate abandi comme mabanda tongo akokai po ofanda na ndaku na ye aye po na Bokechu te ngape na ye po na Bokechu te ngana ye parce que nabi yango roi wana zo mona ke akoko kene pe na kini na facilité akesu ko yiba ndambu do ake turo po pesa mwasi na e collier nini po kuna bakabela bango ba collier ya ba carré belé ake kozwa nini turo amona quand même que il y a des Congolais qui ont ouvert les yeux, il y a des Congolais qui ont compris que mboka na biso eza pillé, mboka na biso eza assiégé et on n'est pas d'accord. Attends au moins na biso 4, attends 5. Au moins, il dit quand même que 5 Congolais sont d'accord. 6 Congolais sont d'accord. C'est pour ça qu'on se déplace. Tu se déplaces à Pona Moutouté. Tu se déplaces à Pona Moutouté. Tu se déplaces à Pona Moutouté. Tu es bon, on est bis tu es ah ouais bon à Laurent Sokoko. Il y a Laurent Sokoko. Ngako tu soko yebi dako luka ba live na ngaba émission ona lo na critica yo. Na comprendre na ko lo bango ke na tika ko comprendre des thèmes après na comprendre que oza mutumo zo lukano succès kombe tangama kombe bima et puis oza mutumo oza le kwa bazakari oza mwana bitinda Kabila. Moi je l'ai toujours dit. Oza mwana bitinda tita mozo bakeno ke longola Chilombo olongola Kabila te poani po yo za kabiliste oza ba pion oyo ba Kabila ba tchaka wana pour la kokota distraction na ba congolais bozo kola ba musicien batu ba comprendre que na minute ba mise belé ba comment on visa tout ça parce que ba politicien ba na besoin que distraction zonga sous na diaspora et c'est ça que diaspora ils ont comprendre bozo mona ba Fabregas bazo tambola partout ba héritier ba tambola bo mona bango ba komi ko zonga ko ba visa est-ce que mundela za pesa bango sous visa est-ce que mundela za pesa ba mission visa comment ba komi ko ba visa na facilité parce que ba na besoin ba zonga sa distraction na diaspora tous à la distrait
allez, bango basa makamna bango nde ba mesani na Congo. C'est comme ça. Et parmi tous ces gens-là, Kofi aussi il est dedans. Passeport au bapesi Kofi wana pour Kofi le belanine. Et cette distraction, bama gouye belé zo le kawana, mais Congolais zo comprendre l'été. Congolais zo comprendre l'été. Bama gouye belé, et zo le ka. Hein? Pour yo ya Laurent oza mutu ya yambo. Kofi aze nemi ya Bokechu. Bokechu alinga Kofi te. Siko yo za mutu aswa dizo ya Bokechu. Ok ça ni pas Kofi. Distraction. Donc keba na o Laurent Sokoko. Lia kaka babilo konozo lia na Angola kuna. Sala kaka kijalelo na o pa Kabila. Kokoti sa ba combattant na makambo te. Tango kena luka mabanga na yo, tanga komba Bokechu po Bokechu mtabwa kaka yo. O chika ko yo ka combattant moko te na émission na ye, abwa ka yo Laurent Sokoko. O chika la komona te. Donc l'ouvunu une fois, l'ouvunu yokutu l'ouvunu eza momoko na se. Yo pene fena lukela o penza momoko ya kilo pona bamba yo penza. Fena lukela pena ba mo oyo te ba finga ki o momo awawa. Chéri le commando azako fingo momo kwa. Nasi bola ninga na bokebi bata peuple mokonzi na minute oyo banguna bakomi bele omonika batoyo ba traître ya France oya ba collabo oya France ba résister ba collabo na France bazana besoin musique zonga bangona ne bazana contact na Sokoko bakomi na contact na Kofi yango moni batindi mutu wana Sokoko aya ko babiloko moko ya marque wana me biloko wana oya lobby etali yo Bokechu te etali ni combattant etali ni résistant biso musique ekozonga te awa na poto musique ekozonga te awa na poto Bokechu bunda bitumba ndenge longo bani ndenge oza kobunda bitumba na yo ezali guerre banguna bakoteli biso oyo ya ba faux combattant ba faux résistant oyo balingi miziki ezonga te di bango nde baza komote biloko wana dernièrement tomonaki bakoselo makambo Bokechu Laurent Sokoko baza na besoin kokufa résistant okinga Sokoko kosakana bato toli tobile kofinga yo nyangala kata mumbafu ya mama na yo nyangala kata okia Sokoko manda faka ya mama no Sokoko te luvunu te manda faka ya mama na yo Sokoko oui ngate baolo bango awa ponga fula longo na lukelo momoko pendeza penda lu koleka luvunu keba na Laurent Sokoko keba na yo babuzoba na yo makamna bino ba transaction na Bokechu ko chakombo ya batunyo sotute keba na yo Sokoko yoka ngo manda foga ya mama no Sokoko ta tufio nyangala kato yo ozala ngola kuno vandi kuno zokolia na ndako na yo oya kosaka na batu yo bibisaka batu na poto Sokoko yo futela utike batu bautaka ba Autriche bautaka ba Grande-Bretagne Allemagne, France, Belgique, Hollande, Danemark, Finlande, Norvège, Suède, Espagne, Italie, Autriche, Suisse. Yo pesa na mbongo yo Sokoko. Yo futa na utike yo la mbongo yo nyangala kata boko boye. Toyebi kutu to finga te ngana otiaba okeba donc toyebi mbongo na ote Sokoko ngana yebi mbongo ya ba DJ Patron DJ Garcia na yebi mbongo ba mama Linda Ngalula na yebi mbongo ya ba ya Ado Peti na yebi ba mbongo ba Mathieu Misamu tozana batu msuku tu ba edara biso mwa 10 mama Kongo bakisa opona nengo zokende bakisa ba yana biso na ana yana ngade Souza na kati ya Fontainebleau na Paris kuna na France kuna na kati ya Fontainebleau dans les 77 moi maman zo moi 50 mais Bokechu nani boy nani Laurent Sokoko no to mona mbongo na yote yo pesa ka mbongo no po ozwa libanga ya basankusu ozwa libanga ya basankusu donc faut pas mélanger combat ce n'est pas Bokechu combat c'est nous tous naba oba fait na bandaku naba oyo mukolo combat que bo eko simba eko réussir le jour où tous les Congolais seront unis
mukolo biso nyonso tokozonga ndenge Mobutu azoloba papa bo moko to mukolo congolais nyonso ko comprendre que trop c'est trop mukolo congolais kozwa voile wana ya mwindu balatisa na misu abwaki nde mukolo komba ekosimba oto salaka oyo ezaka pona kopesa bino kolamusa bino etokolembaka kosala ngote. S'il y a des choses à dire to banaka koloba to koloba lelo to koloba lobi to banofongola bino po yango to atakaka ba pasteur parce que ba pasteur peut ba jouer rôle moko très mabe ba pasteur ba escroc surtout ba pasteur ko baza pembe ndeti ba bostra wana bostra zo kanga batu bostra zo kanga kako mobali na yo mwasi na yo koko na bino noko na bino bozela nzamba ya yo bostra tango yo zo fandisa 5000 congolais 10 000 congolais oko tambongo no na YouTube oko tambongo no na page ba mate pola pola ozo ba batu ozo tesa batu kaka nzambe e bongo mboka wana Congo bostra yango bostra mwazalaka wapi to kese d'eta manifestation bostra zaka wapi bostra zo kanga batu bozo chaka congolais na esprit na yeke bongisa libala kipe mbabo kilo sala boye te mboka nde soko moni pasteur aza trop na ki spirituel aza lokoso alingi mbongo parce que ba vrai basai na nzambe esi ba kufa kala batika ka histoire na Bible parce que na kati ya Bible Musa na nzambe tout alobela mboka na ye alobela mabele na ye mais ya biso or ba pasteur so kaka mutu banda kota ki église so ba pisio révélation libala te encore congolais palinga baba ne kaka mobali moko malonga na nzela na yo okobota okozwa mukanda okozwa musala congolais lingi kaka bongo congolais lingi te ko telema yango ba biso oyo tozo linga penza ke toi kola sabino ke ba pasteur baza ba démon ba politicien baza ba démon on est aveuglé toza kaka na kati ya esclavagiste mboka ezo kende biso tokokoma na propre mboka na biso lokola ba Rome bomoni ba Rome ba lo tableau ko na ba foule tout ça et tout ba bengana bango na mboka na bango batika bango kana mwa kwe moko bozo comprendre eza ndenga moko ndenge pe Poutine azolinga azwa Ukraine bozo comprendre eza ndenge moko ndenge azolinga azwa ndebe Rwanda azosala biso ndenge ezokende wana. C'est comme ça. Okofanda un jour kichina mboka na yo ba poste tout pona minute ba poste pesa ba Rwandais ba matata pone bo mona na ba tintin ba fayulu nyoso bo mona na ba tintin c'est-à-dire que opposant za na yete muta malonga za te ba ono so sa la biso na ba mise en scène o Katumbi na lobango awa ke Katumbi na Kabila bazaki na problème te ti Katumbi azo kosa o bazo lukangai na kibi na Afrique du Sud na sala vidéo na lobake e ba sala ka ba mise en scène ezaka eza lokuta bazala ba cop na bango banga balaksa ke moko yo pe telemela nga mwandambwe po ba mona pe ko telemela kinga yo pe sala bwe po basala ka bongo genre Kabila sali sembla ko beba na Katumbi après Katumbi akekuta ndeti na Fayulu akekuta ndeti na Mbemba après bango bazonga ni ba mise en scène ba mise c'est-à-dire que politique wana ko bango ba fai na bango ba olia ba mbongo ba bongisa famille na bango ko banga tika komba Fayulu te ko banga te ke na tika komba Fayulu po Fayulu pa na loko pe biso te ane siko me mabiso te banda bo cha mutema na Fayulu chine lelo ni ne simba akoma na danser bibina soki Zaiko ekufi muto a remplacer Zaiko eza Fayulu pour komona Fayulu komona mnyoka longo on dit ba uta sika moko bana même façon akobina yo politicien so okena yo so mona Mobutu sika nini akesa discours abano katela batu ba danse donc Jean Matondo ko ba ngate tika Fayulu te na kotika yete pour bango tunde bazana na kata Congo opposant azate Basa la biso bango tout ba mise en scène. Basa la biso tout ba mise en scène. Il y a rien qui ne va. Mboka ne ko bonga kam ko le peuple à côté les mains. Donc prière na biso et pas ba koko bo kene ka ko ningisa mabele. Ba koko bo ningisa mabele.
que bana na bino ba koko na bino ba fongola misu ba mona souffrance bazana kati mboka na bango me bazo souffrir ba fani likolo ya or, c'est-à-dire que muta fani likolo ya or, l'or, l'argent makambu nyoso me muta zo kufa nzala me na sa makolo na ye azana nyoso anyati biloko nyoso me muta zo souffrir azo ebate ke esika zo nyata wana mbongo eza wana bato bazo ya pe bazo so ye mbongo bato bazo na pe bazo ye mbongo yana histoire moko bandeko bana mike basakana ngo le roi s'endort ba parents au besoin na bana bakenda ba centre de loisirs botu na bana na bino so ba ebi le roi s'endort eza histoire moko mukolo comprendre ngo te mais so bocheli bana mike ba comprendre c'est à dire que roi lali akangi misu tout autour ya roi ba bien na ye ba or ba argent tout ça siko bato a village bazo ya po ba dérober po ba yiba ngo siko eza jeu moto sala ngona bana siko fo ba ka malembe totanga tina 10 soki roi fongoli misu oya komona ya neti akangi donc fo ya ozala totiaka siko neti ba cachette totie mwana katikati akangi misu ale mutu na mutu azoya totie mo ba biloko tout abenga ngo le roi s'endort siko eza lokola ba congolais, le congolais il dort comme ça, il ferme les yeux bato bazwa koyiba sauf que différence ces années congolais kangi misu te le roi s'endort kuta kanga misu to tangi tina 10 tango afongola muto azwa kita ko bata mate ça dit que roi moniye ça dit boloko azu biloko azongisi mais congolais kuta za misu poelele ça dit que congolais il dort pas, il est là comme ça, il voit les rwandais, il voit les manigans congolais bi politique te congolais sifika bo pese biloko akolia fanda wana pour ce congolais comprendre makambo o ezoleka basé belé na minito basé be bala mukila bandako na bango bana basi basisa ba classe batanga kate donc ba komi na minito distraction komi makasi na ba chronifuati ba komi makasi ba komi ko voyager ba komi ko tina bango partout ba mission neti moi so aye na Paris Aisha Okoko boye sanga mbongo ni nango Aisha za nango oyo kelo senga visa ba accorder pe visa comme quoi ka okima na poto te arozonga so que za pona Olive Lembe te ce sont des gens qui travaillent pour les Olive Lembe bazana ba mission na bango aboti mwana pesi kombo Olive bato basala ba publicité ke Olive mama di mama bwena bwe bisangai mbongo nini ngo musala nini Aisha Okoko wana asalaka po azana situation ya kosenga visa ba facilité pe ke aye pe Paris aye na vacances ya 2 semaines na mbongo nini ba grand bato bazana mwa ba moyen ba oluka visa ba ozwa te bazozwa te mais bon mona bana na parce que bana wana batia bango wana boke no distrait ba congolais et lokola ba version Toulouse ba mama di mama ba koma ko tia bango wana malgré nzala yango nzala me bozo kumisa bato bazo boma bato nzala mais comme bazo pesa bino ndeko azo insister. Allô, bonjour. Allô, maman. Oui, papa. Bonjour Naza live oui. Naza na émission, enfin live. Bana mudenga depuis Canada, nazo landa émission nao. Tozo lando papa. Nangana luba mo sala mo intervention muke. Oui, allez. Il faut dire soto tika nano toi kisaka mingi Rwanda banda to banda Rwanda. C'est ça. Tous congolais to tie wana lelo. À part ba feti na ba o nyoso bazo sala to sali nini tozo sala nini banda to banda kaka to akisa ka ba ninga ba milliards réseau bima ba réformer armée te ba sali eloko te kaka Rwanda mutazo pekisa to bongisa mboka Rwanda mutazo pekisa to futa ba soda Rwanda mutazo pekisa to tenga banzela to poussa kaka koloba ba émission politique politique na makamu nyoso ba combattant banda résultat ezanini babomi artiste bakoko kotsa ba devise sous na mboka te eloko nini ezo simba na Congo lelo to kobeta maboko no koto yo ça va eloko mukeo to kotsa biso mbongo na mboka musique baboma. Problème ya Congo eza Rwanda te, problème ya Congo eza congolais alingi mboka na ete mutema mabe leki étranger so kota na sima ya congolais pour aboma mboka
soki tozalaki na neti bamanière bolingo ya moninga na poto tozomona ngo moto akende fundo na immigration kaka congolais kaka totikaka makambo ya Rwanda ezala Fayulu ezala Mbemba baoyo nyonso ya politique wana baza baaventurier oza kuna raison na lobi banyonso baaventurier eza nde bolingo toza nango te ya mboka. Mais soki to continuer kaka na kozala nabo ba député ya Goma o baza na Kinshasa bazosala nini na Kinshasa mboka eza na guerre na bake kuna te point fo bazonga Goma bakende Goma mboka eza na guerre président azokende kotambolaka mboka mobimba Mali eza na guerre président Mali banda guerre banda asala coup d'état abimaka kate mboka eza kobeba mais abiso président akende boye akende Dubai yete akende mais mboka bazozwa mboka bazoboma bandande bazoboma bango na est kuna neti ba mbwa bazana 10 congolais azam tente na monde ya congolais mboka eza ko na moto congolais aza na ba distraction tala kaka ba vidéo ba congolais bazosala na ba Facebook olie basala ba vidéo oyo ezo condamner makambo ezoleka na est baza ba vidéo ya makambo ya ça c'est te. Donc problème à Congo et Rwandais te problème à congolais ye moko mama tous dans la vérité congolais alingi mboka na yete alingi mboka na ina munoko na misala eloko te. Ba combattant bana musala ni basali apa ko ba musique beta ba musicien papa nga rôle la combattant tant que peuple na a télémité combattant sala ni bazana nini bana force nini combattant en fait rôle la combattant exact pour sensibiliser pour réveiller peuple yango mona bato ba kakoboke no bunda sur place na ba vidéo te to bunda na nini to sala ba vidéo pour justement pour bato ba comprendre que il est temps Bozo passez votre temps dans les futilités pendant que le plus important est devant Bissoboy. Ce que mon combattant battait mais la musique est annie papa parce que dans minute oyo musique quand même te simbi ba congolais tant que congolais ont passé temps na kobina na kata musique moi akipe makamususu ezate quand on a beaucoup comprendre ba congolais congolais te que azoboma ba musala ba musicien non est-ce que na moment mutant coroné kota kawa ba musicien France ba bouja ba musicien États-Unis ba bouja tous en mboka ya guerre mais la musique ezaka kobeta ba toazo kotaka ba concert yango monake ba congolais ba avant tout pour que congolais a comme à réfléchir tant qu'il y aura la musique le congolais il faut jamais réfléchir il faut jamais réfléchir. Maman, congolais ozoloba amwana muketo nani problème oyebi que musique ezape arme musique eza arme que oyo bakoki ko transmettre information dans le monde mais tu vois ça la musique o bango ba beta kezo ko ba ndenge ba na Afrique du Sud du que ba dénoncer biso musique na biso na ba bêtise na kati musique na biso zo passer message té musique na biso lobela kaka mwasi bolingo mwasi na mobali ba chubonani ba sali boye musique donc musique na biso za message té yo soko yo ki musique ya héritier message ni ezana kati so yo ki musique ya wera message ni ezana kati kofi kutu tata mo bimba wana naba nyoka longo message ni ezana kati message ezate yo monate que na Sud Afrique tant bazaki na guerre ba mise na bango bazo passer message bazo yemba ba massacre nde bazo boma bato mais biso kutu kofi akenda na kuna lobike guerre ezate bato bazo lia na bango bien alors que les vrais congolais nga mutu abenganga parti ya aza muta Goma abi mama makabu kofi asali za lokuta tozala so na ba vrai congolais na Goma te ba biso to kima omoni na minute bato la plupart bato bomona na Goma kota ba beni wana ce sont des Rwandais qui sont installés mais tous en information té à part eux-mêmes il faut pas sa biso information yango bomona que ceux qui ba congolais ba kekuna ba kutaka guerre té parce que ce sont des Rwandais mais ceux qui ba continue na kati ba congolais solo ba kima baza kuna na kati c'est comme ça
On a évité l'eau ni bolinga ba combattant basala. On dit on donne de toutes des manifestations. Problème est Congolais, problème ya Congo eza biso ba Congolais. Totika na ko saka ba Rwandais. Congolais nde asa na pouvoir na minute tozoloba. Mbongo bango nyonso bakomba millionnaire, bazo sala nini pona mboka. Lo des ake o Kabila. Lelo Congolais asa wana azo sala ni. Solution ezani. Totika kaka ko lo ba Rwandais mais to sala nini po ko benga na ba ko sala. Tous appelé ba tubande comme sous pour ngana ina ke. Merci maman, merci beaucoup, merci. Bande ko boluka numéro bongolo ba moi likamda ndamba vana kende manifestation 0033 7 51 52 78 75 0033 7 51 52 78 75. En tout cas, merci beaucoup na bande konyo na Kati, Jean Matondo, merci beaucoup na Mila Makwiza, merci beaucoup na ndeko na ngai bande ko balilika songo badasa TV, ba bijou maki, ba merci beaucoup na Tinda Masasi, Songa Mbeli, Dieu merci, Milembi, en tout cas bande konyo sotoza awa voilà de on a biso bijou a biso numéro na épinglé, voilà. En tout cas moi quelques bateaux bangi baloba nga en gros na loba bande konanga le combat et a été que poto que libérer mboka ba libérer mboka 10 personnes te 20 personnes te bo mabino o biso to sala ka ba lève to sala ka est important to sala ba lève poto réveiller conscience à bateau ce qui bateau ba comme koza réveiller bateau comment comprendre vraiment réellement ce qui se passe au Congo na ba kanda wana na ba haine wana to ki ko telema biso nyos ensemble bon mona ki pays ya bandi beauté basangana bango nyonso tu bayokana peuple mutetelemi makasi ezakaka peuple groupe te eza peuple mutu fo sangana ngana bikaka moni so bato moni nombre ya bato tant ça la manifestation nombre ya bato mifike ba yo ngwana ma sœur nombre ya bato ça impressionnant yemuko comme banga pourquoi Félix Abanga ba voyage été pourquoi Félix Abanga ne ba congolais te banda ve pouvoir et bien déjà que ba congolais ba na Congo plus ils mangent pas on dit mayele kima bango ngana bi que bato so bazo kufa na nzala ba koma kozana en moko boye faut ba telema ba bunda mais ngana bi te un sous du fait za nzala ba classe peso ya malonge ezate bazo aider ba professeur te po bana biso bazaka toujours zoba au mona mutazo diplôme mais makamu mutazo sala o mituna akenda otanga nini po azui diplôme arata na ba cours rebelle au moins après 6 mois ba para ba na mbongo futa minerval te 6 mois moi na fait na ndako après moi na zongi moi na comment que les classes na délestage un quoi accueilli un quoi quêté mais un jour on a eu diplôme botanga kinini ayebite musale za wapi ezate ba entreprise ezape ezate donc et puis jeunesse na biso pe na Congo na comprendre était parce que jeunesse pèse le comme ko ya force que trop c'est trop bozo bo ma venir na biso ngana bi que jeunesse so que telemi makambo sala ma bien mais na mboka na biso au moins ba jeune ba bimi libanda mais ba beti bango masasi. Allô, bonjour. Allô? Oui, bonjour papa. Allô maman Congo nazo en direct. Nazo en direct papa. Bon, maman, comment tu te plaît? N'a pas répondu à maman ou tous les cas. Papa, to kenda bongote parce que makam tolo ba entre bisoka yangwana. Retif, pesa idée non papa mais ko finga été. Pesa idée. Loba papa. Maman Congo au moins makam so pesa kanda to ba Congo. Le mo so to tande makam so les cas, toujours kanda ke mutu moko bo aye. Aye ko pesa propos mo bo na été so za Rwandais so ki ba tindie aye ko pesa propos mo position ne se ba na teke ba non problème na biso za ba Rwandais ti za mutema baba et mutema baba congolais et en plus azo que lo azo ko zo audace on va dire on va combattre lo ni ba sali musique ko tambon mama Congo je me suis tout pour la scène mbes les skizira na finga avec idiot au moins mutema ko pasa ba on te kata bango mais to musuto na kana mboka to na kana mboka mo mutabunga so ta kutuna kutana mutabo face à face comme ça ko sala mabe idiot to le mbesi wana. Hein? Et mais pas ça quand maman Congo. N'aimez pas tout comprendre. Moutoune se dégrade quand même. Oui, mais musique n'a pas se passer un message. Musique en moi les autres bon makambe belé.
na Congo ils sont boma il fallait que soit réponse papa muta bongo fa zona nous réponse pour ce que yaki na ba idée moko boy il faut zona nous réponse bien posée parce que si on a qu'un akonganga ba moko peut-être il va pas comprendre pour batabwe ba ka koloba makambo pour ba distraire parce que yo beso continue na koganga au passer message il fallait ko talisa etanga bi ko musique ngabi papa musique est passer message yo soko yo ki fali confirme wera makambo nistona wapi message yo kana kati wapi message ya mboka ozomona aza genre mutu ata so oyongi langa jozo combattre mutu na tangate ozo combattre ekolobane ko zoma ataki atangate c'est ni dio c'est ni lettre atangate azolo kono koloba imbécile la bongo so so kana place ata tout fina ya kufa tout fait maman. Allô bonjour. Allô bonjour. Bonjour maman on a dit ne kaka psycho madame. Papa, okay, papa, la moto benga zana posé zana kanda je comprends le propos ya frère na biso zaki mabe mais au moins zona zaki na perdement a zui réponse donc tant zana kanda bo ko s'exprimer te papa oto benga nga na kacho pour zana nous monter kita moi kanda après oya ko expliquer bandeko bien. Allô maman. Allô bonjour maman Congo. Bonjour ma sœur. Ngai na benga partir Angola. Oui. Nalingana sa l'intervention vidéo na moni ya Laura Sokoko. Ya Laura Sokoko poser la question ya lobby a parlé peu sur l'Angola. Na Angola place ye avandaka eza Afrique biso tozana kati Afrique. Na place ye avandi na Angola aloba na biso. Est-ce que condition eza na Congo yango eza na Angola? Est-ce que Angola eleki Congo na nini na ba minéraux na ba biloko nyonso eleki Congo na nini mais lelo oyo bangolais bazo développer pays na bango na façon mo ko sakana te awa makambo biso zovai na Angola awa makambo yo ka kuna o ba yibi mbongo ba millions eyoka na kate poso ikuto meki OK prison. D'ailleurs awa na Angola to vandi awa ba konzi ba banga ka makambo balinga kute ba kombo na bango bima na ba journal même si ozana kati ya famille ngana zolo banazana kati ya famille na nga mutu azali oya lobaka na lito ya Joa Lorenzo c'est-à-dire atambola kana ye mais ce qui problème akoyebisa biso na kati ya famille soki likambo ezali photo lobango na ndenge ya c'est kombo na ngeko iko yoka na te soko ozana tort elongi na ngai ko mona na te kuna kote makambo ezali parce que ngai na kutiko bebisa réputation na ngai te est-ce que zandenge moko na Congo ya zo ko pesa ba raison o ezanga mutuna makolo batu batana raison ba libérer pays ye ayela biso ba masolo ezanga mutuna makolo na mboka o biso tozana Afrique mais mutu azana moyen de transport te azana façon nyonso ko tambola l'état tia ba bis to tambola nango na ba moyen moko zo yoka zéro ye Laura Sokoko azana ni mbongo ngo pe d'ailleurs azo ko loba na batu opérateur dia fuati bon na kofina taza pour mukolo mais de toutes les façons le kola longwe combat maman azaki ne pe na combattre maman c'est que les gens doivent comprendre Laurent Sokoko n'a jamais été dans le combat. Laurent Sokoko na wayambo ba uta basan kusu ba yebani na makam na bango basan kusu donc ezaki na mokaka libanga entre bango to yebi na biso ye na combattre banda est-ce que même na Angola kuna si bomona Laurent Sokoko à réunir batou asali moi eloko moko boye pour alobela Congo Kinshasa jamais eloko moko te biso na to yebi ba machure mandangi bazali basangisaka ba komba ata to yebi awa batu ya moderne o basangisaka ba komba soki likambo ezali na police ba kopesa bino ba kopesa batu mbongo ba kokola ba kongolais bazana ba position ya faiblesse ti ba kozwa ba vie ba matule manai ba prêtre ya moderne iye kutu to yoka ke kana na bino tellement to yoka ngo e partir na bino batu bokanda komba to yika ke afra malunga parce que libanga nene wana ya zwa ka wana e funa azanga ngope ka pa bokechu pa mutu te jamais rotiko ko ka mutu mususu à part bokechu boyoka susu Laurent Sokoko panani ndeti nga kutu na zao ngete nga kutu na sina pupola ka 4 fois 5 fois sina pupola ye na sepela na landa penza na pupola déjà Laurent Sokoko wana na loba pe waya muto wakaka
aza nani po nga na yebi kabiliste nga na mona na photo na Kabila le fils na mwasa Kabila na yana loba yango na bi Laurent Sokoko aza kabiliste donc tant nazo comprendre comment aza kota wa yambo po akokotisa désordre na poupole ata ba 10 fois Laurent Sokoko wana au sala bien au moins biso na kati ya combat un jour ba ko benga ka yo prophétesse parce que ezana makamsu solo baka déjà avant tiko lelo batu ba komi kolela pona kota ba Laurent Sokoko wana na sala live moko zaka na vieux Robileng na Stema Jembo na tuna bonga bon d'après bino Laurent Sokoko azaka nani pour nga na yebi azaka kabiliste bango ba bito yebi ete donc to yebi Laurent Sokoko azate ba Laurent Sokoko baza okola ba Zakari bazo kola bana bitinda ba pio moko batinda bango boko takuna bokendo distraire batuana neti na minute eza distraction parce que tozana ba manifestation ya minene zo ya yesu ko abilisi ba muzoba o na kofi pona distraire batu pona ko distraire aye azalaki kombo na ye esala mapa bokechu pour ko distraire mais au distraire mutute parce que azato e bien à combattre et combat ce n'est pas bokechu asa longwe nenge pa asali wana longwe gaz na epe sili kotanga mawanta banda kotanga mawanda esali batu ba yeba ye esili nango pe gaz pe esili azana epe lo côté esili nango merci mama ko merci en tout cas. Allô bonjour. Allô, bonjour, Awa. Bonjour. Bien, papa Nanga. Okoki ko dimne mo kuna poto yoko. Naza en direct ya live pour na lingi na intervenir compte tenu ya nini. Oui, oza kata direct dimne ka volume siko zo la ndanga kuna Zolana. Oza na mo retard. Pour siko la ndanga oza na retard. On distraire batu. Kuna za retard à live. Yo intervenir. Na diminuer ni nanga mais c'est comme si on dirait naza différé té. On a différé té yonde kuna zo bima na retard. Yango na lobi bima na kata live intervenir nanu awa après remonte na Roland après. C'est bon. Na lingai na loba ya liboso na nous na ebité o aloba ki wana soki ezalaki papa ou ezalaki mama po pa na nga voane bana yo bimalokola ya moi si. O aloba ki makambo mboka na biso eza beaucoup plus ba congolais eza ba rwandais eza ba nani. Moi mobali ya. Ya liboso soki aza moi mobali aza ba hirondelle ya Kagame donc il faut à la rwandais. Bato bazo bundela Rwanda na façon nyonso donc baba o bonet bazo sala lobbying ba rwandais lavage ya ba rwandais par-ci bisika nyonso bazali maman na bana ko épingler point par point na bandini na liboso alobi contenu makambo musique omoni musique wana e bandaki ko endormir peuple congolais remarquez lelo bana na biso nyonso baza na poto awa lelo oyoka azwaki bac ake université azo sala mais remarquez ce que zonga 10 ans 20 ans après et avant bana wana bazali ba o batambola na ba poussette par-ci par-là bakenda la classe ni na bango yaki beaucoup plus musique donc par là déjà ba combattant ba sali travail ya munene makasi déjà na o etali bana na biso na awa tozonga siko contenu ya mboka esika batu bazali ba combattant ba sali eloka munene oyo lelo mwana nyonso même ya 3 4 5 ans azoye ba ke mboka na biso eza mabe toza malmené na ba pays voisins na biso ni tete ba combattant mbele makambo wana nyonso lingai ko sala mate tozonga likambo oyo yazolo bake biso na biso ba congolais tozoyokana te entre biso na biso ba congolais toyokana ka tokoki kozala ba différence na biso entre biso na biso mais na oyo etalaka makambo ya mboka na oyo etalaka makambo ya mboka na oyo etalaka makambo ya mboka toyokanaka preuve que soko tali au sein na biso mboka soki ezotambola te po tozala bainfiltre na kati obandi na armée bazali oye na bainstitution na biso bazali et puis baokipaka beaucoup plus bafonction ya minene oyo même bakongolais na bakongolais na kati kuna baza na ide basala eloko mo omeka okosala te mpo na nini bakozala étouffé tozwa eloko ya moke tozwa kaka eloko moko ya moke général moko autaki amonaki ke apesi alerte amoni mboka ndenge ezokendele boye ezosenga congolais nyonso il faut abunda
Congolais nyonso o akozwa machete azwa machete omoni ndenge azalaki mate nani abimaki kuna premier ministre information aye kocontredire et puis à chaque fois bagénéraux na biso balobaka makambo bana mboko bazolobake non tozosentir ke mboka na biso eza envahi soit eza barwandais bazoya kobundisa biso mokomona kaka baministre moko akobima mbango kuna baye kodeforme information oyo général ana siko bana mboka bango bakobunda ndenge nini bref mpona nini na kati ya mboka na biso tellement barwandais baza na position makasi eke bakongolais baza likolo wana bango batia bango kaka lokola bapion mais en réalité ezalaka barwandais alors bango tellement bazosalela barwandais biso moyen tokoka komibima vraiment nini eza te po chaque nini oyo tosalaka wana ezalaka toujours maté par congolais oyo bakongolais oyo barwandais batia na place wana mpona basala oyo eza nini na bango mais un jour congolais nyonso akobima makambo nyonso wana ekoleka donc bapion oyo nyonso baza na kati ya baarmé wana tosepelaki mwana mboka ayaka na place tosepelaki Félix Tshisekedi ayaki mais au contraire ye ayaki mpo asala ne kaka role oyo ezalaki ya barwandais donc amatérialize oyo ezalaki nini na bango omona wapi na mboka no ezopela mais yo oza na réunion moko boye kuna est ce que moyen ezalaki te otika réunion songa mbango tomona wapi papa na ndako no ndako ezozika mais yo lobi te nasisa réunion ntina suka ezala te mpo mona ke ezolakisa ke en réalité aza na biso te oyebi bien ke na libanda mboka olobi ke na kati ya armée na biso baza na complicité na banani nini oyo yesi asalaki déjà mpo na kati ya armée na biso eyebani banani baza baétranger banani oyo bazojouer en connivence na barwandais eyebani nini oyo bango bazosala na yango wana tokosenga mama Congo rôle na bino bozosala bocontinue kosensibiliser toujours bozosala musala ya munene oyo peut-être lelo te lobi bozala bato baodécorer bino po France asalaka mpe kaka le même jeu ntango général de Gaulle akimaka Brazzaville po aya koreconstitue nini po aya bundela France ezalaki mpe na bato oyo bande kosalela ye tolo bacommunicateur na ye genre média oyo babandaki kopesa bainformation toujours kolamusa peuple français balamuka yango oyo bino bozosala bomeka kotika te bomeka kolemba te puis tolanda bairondele oyo te ya barwandais bazokoto te eza barwandais te eza barwandais te eza biso moko peuple congolais tokoki kozala baindifférence na biso entre biso na biso mais mpo na mboka na biso tolinganaka tosimbanaka mais soki omoni ke tozoyokana comme tel te donc baoyo wana tozoyokana bango te baza barwandais oyo babikomisa lokola bacongolais mais en réalité baza bacongolais te baza barwandais mais tôt ou tard mosala ekosalama mingi na koloba donc bocontinue toujours mama Congo donc bocontinue toujours na kosensibiliser donc peuple malembe mwa maturité komi kokoma bazocomprendre makambo nini donc makambo ekozala un jour makambo ekozala bien merci beaucoup mutu nyonso akoyeba kobunda ozomona problème na biso tozozala mate epa bacongolais oyo tolobaka ke bacongolais de père et de mère mais bango wana kaka nde bazomate soki afie ya lineti général oyo awuti koloba concernant ke amoni mboka eza danger alobi population nyonso simba arme blanche simba machete appel wana nazoyeba Laurent Kabila mpe lisusu asengaka yango ntango amonaka mboka ekomaka mabe alobaka ke population nyonso asimba eloko oyo amoni kaka ekobunda nango mpo tobengana monguna mais général ana asilisi ekoloba elekaki pa même 2 jours te babimisi banani na bango ya ndako aye koloba ke aye kocontredire général wana sikoyo babunda ndenge nini à chaque fois évolution ezozala bino bokoya bobimi wana mpona kocontrecarrer bango ozomona donc na yango ma Congo tocontinue na koréveiller bato miziki totiango nanu laba miziki ekobetama ntango makambo nyonso ekosila mboka ekomi bien nde miziki ekozonga na poto mais na moment oyo tocontinue tokende nango kaka boye mingi nazalaki nango kaka yango wana merci beaucoup tocomprendre na bato. Merci beaucoup, papa. Allô, bonjour. Allô.
Allô, bonjour. Oui, bonjour. Je suis en direct là. Oui, vous êtes en plein dedans, papa. On vous écoute. D'accord. Je vous remercie déjà pour commencer. Et puis, j'avais juste un petit message à passer par rapport à ce monsieur-là, soi-disant Laurent Sokoko. Il n'est rien dans le combat, ça sert à rien. Moi, j'ai toujours su qu'il soutenait en MB. On n'en veut pas à Boketchou parce que voilà, c'était quelqu'un qui lui a fait croire qu'il était pour le combat. Sauf qu'il n'y est pas. Donc, ne vous éternisez pas sur cette histoire. Oublions-les et puis voilà, continuons les combats, continuez votre combat. Et je vous félicite beaucoup par rapport à ce que vous faites. Bonne journée, au revoir. Merci beaucoup, au revoir. Merci. Merci beaucoup la famille. Donc, comme il il faut charger le téléphone pour la Sabino, image, il marche. Donc, comme je disais, tout a été dit. Tout a été dit. Merci beaucoup, Naba soutien Nabino. En gros, ne soyez pas touché par les propos de Laurent Sokoko. On le connaît pas, il faisait pas partie du combat, il avait son amitié avec Wayambo, et si ça doit s'arrêter, ça doit s'arrêter. Voilà, bon, mon ibilomo peut position Wayambo, hein, dès que Laurent Sokoko a déconné, voilà, ils sont sortis sur lui. Ils sont sortis sur lui pour lui dire que non, c'est pas toi. Ozana kacha combattre, et puis pour moi, il peut pas nani ndeko. Et so alobi en bien que ce qu'on a bambongo pesa bimisa ba preuve parce qu'il y a des transactions hein so pesi mutumbongo donc bango ba reconnaître que na combat à part que ça ba t-shirt, il n'a jamais mis des minibus, il n'a jamais payé le transport de quelqu'un, il n'a jamais payé l'hébergement de quelqu'un, il n'a jamais donné quoi que ce soit. Donc en gros c'est un peu ça. Donc ce que vous devez savoir bande konanga combat c'est nous tous le Congolais. Papa na biso mo aleki awa alobi kitoko que si on n'arrive pas à faire des choses parce que infiltré baza et belé Rwandais baza na ba position na ba possibilité ya ko corrompre bato belé. Et puis donc il faut boyeba à chaque fois qu'on dit que nous les Congolais on s'aime pas tokoki kolinga likambo wana te que bato baloba na biso à chaque fois tolinga na te. Le problème c'est que na milieu ba Congolais il y a beaucoup de faux. Beaucoup de faux. Tozana ba Burundais, ceux qui na ba Ougandais wana na ba Rwandais, beaucoup sont transformés au Congolais. Basé belé balata identité ba Congolais. Yongo na sabino ke nzambe tanga sala bato eto asala rapé bato na morphologie na bango. Bato na to mona bango na misu be ba Congolais te, mais soki ba simbi koloba e bato na baza partout. Ba koti na kacha musique, ba koti na ba comédien, ba koti na ba politicien na biso bo mona wana, ba tia bango ka statut. Ba Rwandais ba na ba poste élevé, eza na armée, eza partout. Même be bazwa ki Chilombo. On a cru que Chilombo a la biso makamba malonga mais à continuer qu'au fait bango bazwa ba pion na bango babi ba Congolais ba bazo taquer biso trop to tira bango mwana mboka na bango mais tant ba tie wana c'est eux qui tirent les ficelles donc bon mon eza na ba voyage na ye aosa makamba mais ceux qui pena tiro bazana na besoin aider biso aingo ça la discours au Kabila le père Asala aingo ça la discours au général wana soki major wana so titre ni na salaki akoba ke bana mboka soki amoni ke ba infiltré bazana armée ba infiltré bana kati mboka mais asenga ba Congolais ba simba ba arme asenga ba Congolais bi ke bomoni bango bozwa ba nzungu bozwa ba kombo bozwa ba mbeli bozwa lichette bozwa na un moment ezaka bongo telemisa peuple na yo mais yete yekako ba enseigner baza malonga te na kati armée malonga te soki armée za malonga te Congolais osala nini Congolais ça ni telemisa biso auto sala bandeko sozo zela ke combattant akende combat na Congo okozela trop parce que soto kiti kuna to kende kokufa to ana minduki te to zana muto ko encadrer biso te to ana muto a protéger biso te parce que mboka za susu na contrôle na biso te to koko kitakini te ngau to bato ba komara na ba commentaire yako bunda na Kinshasa luvunu pona koyate nana posa pena kufa te nana posa na mona mboka na ngebonga voilà na yate posa Rwandais mto komelanga bongo parce que biso toza na besoin to passer un message de poto réveiller ba mémoire
na biso na ba congolais au baza endormi pour la musique bandeko ko ka musique na ndako eza problème te ko ka musique na fait ya problème te et loko bino comprendre te poza fanatique a Fali oza fanatique a Ferré oza fanatique ya Kofi oza fanatique ya Mbelekete Jazz ya ba héritier ya ba Fabrigas bolingi to kota na ba jeune na bino ya ki fanatique te musique e boma biso musique ezozonga ba na minute yo ba Rwanda ba komo tia ba moyen ya ko zongi sa musique na diaspora pour tozonga lisusu ndenga kala tozonga na ba feti ya okende ba concert ya okeluka bilamba balingi bazongisa biso pendant que bango basi bakoti na mboka na biso bazwi ba poste bazwi banini boto ya statue Lumumba bande komboka nini ngo o bana Lumumba mtu basengi statue longwa o bakendo sokolango o basa nini yo bando fanda na poto yo so mona ba déplacer statue bongo na mutu munene lokola Lumumba yo so mona ba déplacer statue bongo yo fanda na États-Unis banda boza na statue na bino ya mutu na bino soki o alata drapeau ya vert banda Amérique banda balongola ye bomona ka bamboka modo omonde bakomi koteka bazandu bakomi koteka ba terrain bakomi koteka ba bloko nyonso tu bakomi pe kolongola ba statue ya batu na biso blobi bokomona kaka Kagame ayena statue bokomona kaka Kagame ayena statue bokomona kaka mutu ayena statue pourquoi bozwa bien mtazali banda boke kocha ayena kati kuna na kati kuna kesala nini ake kosala nini bazo longola biso mboka ezokende na misu na biso boye toza ya kolala te batu bakinwa baza wana Lumumba longwe bozo se poser ba question te bozo ba o bake ko sokola ye o bana na ye moko basengi o batu boye yonga na otuna statue balongola ngo bongo eza passe bande konanga. Donc, auto lo bangwana, o biso to salaka, eza juste pour no lobake, to réveiller conscience. So ba musicien na biso, ba longo li kloko so mbongo, ba tipe na bolingo ya peuple na bango, bolingo ya mboka na bango, ba bandana ba nzembo na bango ko dénoncer. Bon, on a dit que ba passeport diplomatique, au lieu de payer ça m'a pas ba professeur, ba voyage, ba quoi apprendre pour que la saba na biso, et ont payé ça m'a pas ba professeur te, ba docteur, ba on ba passeport diplomatique était pour ba tambolaka, ba passeport diplomatique comme na Kofi, ne nyo soit des le belabino rien, mutoko la Kofi a na passeport diplomatique wapi, pas le belanini. Yemo kozo critiquer ba soda, yemo ozo critiquer ba enseignant, yemo ozo critiquer ba médecin, mais ozo avantage bozo pesa ba musicien. Pour na nini, pour ba bi ke Kongola linga ambiance. Après ce biso yoki na biso musique, o bo finga ba musicien bo yoka musique na bango toka ngona ndako. Et dès que bazo se biso ba concert ni mboka eza bien te, mais musique nde o eza culture na biso, bozo bo mango do pona bino, il ko ngala comprendre na biso ba Congolais te, seule culture tozanango eza ka musique. Bato basa bikeko, eza culture te, bato ba koma ba livre, eza culture te, biso ka culture na biso to mona ka photo tia en avant, kaka musique, dodo kolo nzamba sunga biso, nzamba sunga. Donc là Laurent Sokoko nde toza besi to kundi yo omoni distraction na oye nango bo pesi nga raison nga na balabino ba koko balobela nga na butu soki na lobi likambu un jour to lobi makana ba raison na telemela Laurent Sokoko na loba awa za kabiliste bo moni musa na ye akomi ko appuyer Kofi nyeso na pona kota distraction luvunu no siko fani na ngola kuna to mona na combat za muta combattre oyaki wana poluka mabanga kombo metangama ndepe si to kundi kombo na yo ekotangama lisute soki etangama ya poto pupola yo mais to apena to pupola yo te posa rien to yebi yo te o finasa mutu te oza na mbongo te wana eloko pesa biso te to liaka na mutokino te to liaka na mbunju na yo te a bon attendez salut bonne journée la famille merci beaucoup nzamba pour la bisonnière surtout ingeta en tout cas bakoko fo mabele wane ningana bakoko sika bozali bandeko mingi na butu mingi minuit 30 kokota bostra tende konanga zo que ça distraction à bostra pour rien bostra zana loko ko apprendre yo te bostra ko memona lola te
minuit 30 ndekolanga banda kolela bato nyonso ya famille na o bakoko bakufa baningisa mabele toza na mbongo tozo profite te mboka na biso eza bien eza na ba richesse oyo mukonzi moko malonga koki koya a développer on a ndenga bien epesi biso ba misala ba nzela ya kitoko makamba kitoko bandako ya kitoko dingisa mabele kende kola musa bakoko tomona ka un jour ka bandako na bawe komi kodinda ndeti nga pena na senga pena mabele ninga na kinga kati banyamana nyoso babima balia bato wana bafanda kakuna na kinga kati bandeko chose bizarre kinga kati atika parti mususu na visite côté bango bafanda kate mais côté mususu ba congolais ba komo kende visite na kinga kati ba futi pe $20 bazo sepela donc mutu azo payer bino mais bozo kendo koti sele ni susu mbongo pour bo visiter kinga kati mutu azo ko empêcher bana bino azwa ba bloko nyoso ba boma ba nyama wana ifo baza ba côté moko ba entrer na ngo ofele pour bana na ba école ba kenda kotala banini ba komisa bango propriété privée mutu azo uta poto bazo kende kin ake visiter kinga kati afuti $20 congolais toko ya bozo visiter pe bozo seka ngana ke pesa kinga kati $20 nanga kinga kati oaza asimbi richesse ya Congo na maboko nake do pesa eli susu $20 nake do baksa susu $20 et puis bokendo kote belea na kinga kati kuna popo visiter. En tout cas, nzambe sunga peuple nanga. Tant tosa ba vidéo bat bazo ya ebele pété. Mais ceux qui bostra la kindo qui na bostra ça fait partie à bateau pe ba yepo ba distraire peuple congolais. Bostra ça na loko moko hotel sa biso nzambe te. Biso ki to oyeba ki nzambe senga na nzambe asunga Congo. Senga na nzambe makbela Congo ningana. Botika biso makambo aimez-vous les uns les autres. O nzamba koya tika nzambe kuna tozo bundela Congo. Il faut te récupérer mboka. Bozaba au revoir. À bientôt. Bisous. T'écoutes na marche.